Travailleur inter, mais na cadre ya cafouillage, ya mascarade, mpo lelo poison kala banda kotina yango, bapatron na ba PDG, le poison bakoma kotina yango mwana kuluna, bakotina yango mpe sentinelle. Bato bakoma mayele na vie na bango. Neti nga, mikolo soki navandi kote moko, bato nayebi te, omona na place namela masanga, natindakisi ya miyo, nakotyanga goutte nasale, bolobani botyelanga poison. Mikolo nangi nanomela miel, nde nakomisa miel bière na nga, mpo so batini moto poison, omela miel. Soki so nameli miel na miel, so otyanga poison, eloko omela ya susi, nanomela miel mikolo. Voilà. Et maintenant, na lisolo oyo obeta Marie-Laure Mwaka abeti Mike Lokamba aussi. Il y a une famille na Suisse, bapesaki 21 000 dollars na bango epai ya ndeko Roger mpona traitement, makambo ya voyage ya famille mobimba. Makambo esalemi te, azongisaka 5 000 dollars, lelo 16 000 etikali, nde yango ememi na kasho. Est-ce azongisi mbongo wana? Baquestion ezotunama epai ya bandeko. Sikoyo ozomona te keke pa bato bazobeta lisolo na baquartier, bazobeta na balabala, oyo bazobeta mikili ya poto, bakozala mpe bato oyo bayebi lisolo yango te, bazobeta wana sentiment to ndenge nini? Blanchard Mosaka, bozomema biso na ignorance ya likambo tozomona na miso vraiment. Toza bavedette. Vedette nyonso alokwa mwana nganga. Soki azwi bapoint ebele, kisi ya tata na bango. Soki mpe azwi te, baretombées ya kisi ya tata na bango. Nde biso toza, bakola biso na po, bakola biso mabe nyonso ya mokili na malamu nyonso ya mokili. Tomesana yango, tovandaka na tokamwaka susi te. Moni moto azoka na gilete, abangaka soki potama nzaka te, po ebike suka na loposo. Tomona tu, toyoka tu. Nga batindeli ngai ya Mike, Mike Lokamba atindeli ngai ya ye na ndenge totanga mosaka. Mais yo moto odefendaka Roger, yaka mpe kodefendre na émission na ngai. Ozo comprendre, aza na impoli. Fala ye nde aya pa na nga, tosala bulu ya bana nga, nake epa na ye. Yo apeti nga na koya pano te, ifo ya pa na nga. To baafricain, to babantu, oza na impoli de mamosusu. Eza na soki ndenge olobaki, eza na justice. So mambo ya na justice, eke nga nazwi temps naya koloba ngo na TV chez yo, bakokanga nga. Nasali oyo baba na français usurpation du pouvoir. Donc na usurpe l'État, nazwi makambo eza na l'État. So moto azojouir nano na baprésomption d'innocence, bafait eza nano établi te. Elimisanga na komona baterme technique ya bato ya parquet, nayebaka mwa makambo ebele. Omeki osala koleka na likambo nene na TV, baporte plainte. Hey everyone, I would like to invite you to the City of God's annual conference with the theme being "Your Kingdom Come, Your Will Be Done" from Matthew 6:10. And this year's conference will be hosted by Pastor Flavian Kazadi. One of the guest speakers will be Prophet Moses, and the other one being Pastor Maximilian. And it is starting October 17th to October 21st. From Wednesday, October to the Saturday, it will be at 6 p.m. And on Sunday, it will be at 10 a.m. Welcome your friends, come, bring everyone, and let's praise the Lord. Thank you. Hi everyone, my name is Sister Sarah, and I'm personally inviting you guys to our annual conference. It's going to be "Your Kingdom Come, Your Will Be Done." I hope to see everybody here in Jesus' name. Thank you so much. Bye bye. Igela kwafe ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Kanda, taba, ikote, sensi. Nganda Taba. Fenefene. Nganda Taba. Chez Hugues la Coiffe Ikote. Papa na Kerwan, éternel Kenaya. Intaba ikote. Au 174, avenue Aristide Briand, 93 320, les pavillons sous bois. Intaba ikote. À la petite porte à gauche, association Hugues Ikote. Intaba. Intaba ikote. 01 41 55 00 00. Ntaba Ikote. Takas. Descartes Construction et yeah. Fini l'inquiétude pour la réalisation de vos constructions de rêves en RDC au prix imbattable. Grâce à votre entreprise installée en RDC uniquement pour vous, spécialisée en construction, réfection, bâtiments, immeubles, vente de terrain, travaux publics avec les ingénieurs, architectes qualifiés au prix incroyable. L'Escarte Construction est aussi spécialisée en luminosité des bâtiments et éclairage public. Installation des systèmes d'alerte, intrusion pour des maisons et véhicules et tout d'autres services. Nous acceptons aussi les paiements par tranche au prix incroyable. Pas d'hésitation avec Descartes Construction. Vous serez jamais déçus. Pour tout contact, notre email est descartesconstruction.gmail.com. gmail.com. Notre numéro de contact plus 447 9 3 9 2 8 2 8 1 3 et appelez-nous pour Kinshasa plus 243 89 91 56 86 2. Descartes Construction ata oza na mbongo moke opération tonga na RDC. L'agence d'export et d'import Michel Atlantic Shipping eyei bana ya Canada, bana ya USA, bomitungisa lisusu te. Pour tous vos achats et ventes voitures, pièces de rechange et les accessoires possibles, na kotinda bakoli na bino na Kinshasa, bomitungisa mpenza te. Plus bakoya kozwa koli ntina ndako. Pour tout contact, benga Michel Lukadi plus 1 508 371 60 43 USA na Canada. Mpo na Kinshasa, benga na plus 243 89 551 30 38. Michelu Atlantic Shipping ya boye bazwi wapi? Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. A connaît pas demander, il n'y a rien en face. Congo Promo, Raf Ngindu nde. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu aza moto aza na mbongo bogar, aza na bakara danger, donc aa moto anzala te. En tout cas, félicitations, merci sito eumela. Raf Ngindu, le plaisanteur, la force qui attire, Congo Promo. Bongo bokotosa na force militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Bonjour très chers internautes, bienvenue dans votre grande émission, la seule émission qui vous donne l'actualité, les news, c'est Babanga avec Yves Ipan, tous directeur des infos. La fin avec la série continue toujours dans votre site Congo Promo TV avec les boss américains Raf Ngindu, boss Dallas, merci à toi. Raïs Kang, le super pro caméraman va RDC ainsi que les cordons qui assistent CGPNA. Voilà, merci. Na bandeko surtout pour sa confiance dans l'émission na bino, te babango, ba mbote ebele na vie na nga Dominique Kikele 100% Musakata vraiment na Londres et sans oublier la Père Jimmy Dilantoto, Poupon Digbo na kati ya Canada, mbote ebele na le professeur Claude Ndombasi, ba memeli nzema motema tous pepela mbeto mama Likelemba, Billy Vomuka Fondation tous nga ba veuve na orphelin, Jean Moulumba unité santé de Bruxelles et pourquoi pas aussi à toi Pang de moi Amunga à Cancel veuve parfaite tunga na tunga. Voilà, nous sommes déjà avec Blanchard Mosaka, tu beta solo par rapport ya ba information tozwaki, ba rumeur tozwaki le tokobeta nde masolo tout à l'heure, tokoyeba vérité parce que makambo yango nde esengaka boye fo ezala. Merci na José Baila, JB Service Agence, asi agence pas comme les autres. Mbote ebele na mon ami privé papa na Ruben Chris Tembo, Aminata la musulmane, la chroniqueuse, bambote ebele. Bonjour Blanchard Mosaka. Bonjour mon ami Vipan, olimbisanga na jour wana nazalaki mwa pris na makambo ya boulot mpe kaka yango moni nasengaki excuse nasala émission lelo quoi. Merci, pas de problème. Famille Wenge BCBG aussi JB Pena, bonne santé, ça va? Te, hyper santé ya hyper santé, santé bino eza zénith, donc aza bien trop. Omoni tobaka moto ya train soki eza bien, bawago mpe okende nzela malamu, ye aza bien. Biso mpe donc tozalaka vrai quoi, donc tozobeta beta. D'ailleurs ye nde artiste aza le plus demandé au disque ne, même bacombattant, même président de la République, même vieux Mosengo, même bavieux Bosha, Bandriki Mbuta, bato tout bazelaka ba des matchs. Toza na Congo, toza na deux plans: élection na ba des matchs. Après wana bamosusu etikeli, totala yango na nsima quoi. Voilà, ça c'est bien. Et congé, tout le monde est aussi là très bientôt là. Tout le monde est déjà bon, inauguré une grande salle na awa na Kitambo. Et c'est bien non ndeni tango inauguré mbala moko na congé aussi la inauguration maman ya salle munene. Siko buleke toana 1 million 400 mouvement na Kinshasa, ba orchestre ya 1 million 400. Oyo ebandi ya manzanza ko ya ba 600 ko na 2 millions. Babengi bango te. Babengi papa chéri aya ko inaugurer salle wana en face ya Money Shop na Kitambo. Donc lelo toza boye, tokomi lolendo par rapport à Mbinza, lolendo par rapport à ma campagne, lolendo par rapport à bacommune ebele par Gombe. Otuninga te mpona nini? Parce que kitambo ekoti na ascenseur, na mbinza ascenseur eza te, na bandala ascenseur eza te, betage eza nango. Babomata baescalier bokolemba, omona obeli genou, omoni komata wana banzete. Mais ascenseur ekoti na kitambo, moto akotisi ascenseur na kitambo na musique binadama. Kolo likumisama kwa, kolo kumisama po ascenseur na Gombe. Puis na Gombe ba compagnie, ya te ndako ya jo moko boye ascenseur te. Mais ascenseur pena ekomi na kitambo. Donc matin escalier nga na matin ascenseur, système kaka ya finange kwa. Tobo tokuta soki na kitambo, bakutani yango na papa chéri, tala kaka. Tala kaka, bato escalier tokutana yango na retard quoi. Bamatala yango na mwa retard quoi. Deux fois te, deux fois te na ndenge ya moke te. Voilà, deux fois te kaka ndenge elobi Blanchard Mosaka. Mais toutefois bandeko balingaka mpe bayeba aussi bureau administration ya Wenge BCB jusqu'à maintenant eyebanaka susu toyebi avec kisi bazali to mpe bazalaka susu te toyebaka te bureau evandi ndenge nini yebisa biso banda na mokonzi ti na bato ya suka et aussi bokóma na combien chanteur na kati ya Wenge BCBG parce que tomonaka plus de 80 et quelques musiciens liboso wana toyebi te banani asalaka nini nani qui est qui voilà. Donné papa chéri azolonga chômage osepelaka nango te, mais soki ndeko nini tanda osala yango sena tolongola moko te ngo babayala kaka. Donc big deal et le big grosse affaire bafilme bayala ebele mc fo bayala ebele bonne équipe balaka ko ba 11 babetaka te bazwaka biso 34 36. Donc big deal mpo toza na grosse affaire, toza na mouvement monene, bato bayebi ke papa chéri deux fois te bakote wana administration na biso number one personne morale ya groupe comme papa chéri Binadama Jean Bedel, ye number one na biso, ye mutu achapotaka oye administration yaka deux sortes, eza côté artistique na côté administration vraiment. Donc neti bureau obengaka bureau administration normale veki secrétaire général comprendre eye Roger Ngam directeur ya marketing porte-parole, Mosaka directeur ya marketing adjoint porte-parole. Eke côté oyo côté artistique Segem tachapotaka chef d'orchestre, après directeur artistique vie prof Kibens, Judel chef à discipline, Jean Tamsine chef à répétition. Voilà, jusque là bato batamisa mouvement na biso bango wana. Combien de musiciens tomona likolo ya podium? Bonjour bébé. Papa chéri, parce que tomona nombre eyebanaka te. 80 80. Pourquoi ebele boye? Hein? Ebele boye pwana? Bon, soki oza na nguba no ebele soso kolanda basoso bakolanda te, balomona lokola soso bayebi oyo bayebi yo te, mais balanda nde nguba, balandaka musique ya bien nyonso alukaka yebana et puis biso tout 80 toyebani. Et puis bazalaka paye? Bayala paye te, bavivaka koma bana basi na bapale mosusu bape bapeya bapale neti lelo animateur na Congo asombi 3 ndako na musique, Janta Misini 3 pale na musique mpo osala émission, osala lupango, lupango osala émission nsima nango lupango ya bajanta misini mpe bazalaka mpa toyebanaka na une école primaire nsima nango kaka lisimu donc nsima kaka awa na nsima ndako ozomona donc mpa bajanta misini. Donc ye mpena mwana ngembo abotama awa, atangi école primaire awa na babondeko, abandi miziki awa, donc camarade na ngai ya bubebe. Donc Jean Tamisine ye asomi trois parcelles na animation awa, okoki bakenda bapeyapeya mosusu bapeya ba deux parcelles oyebi te awa bamaître fikare trois parcelles na mouvement bo bato futaka te, biso te tokosomba mapango yango ndenge nini nga mpona bona aloba yanga. Mais sikoyo totuna soki kotuna mpe bato mosusu basala bacompagnie mosusu mwana mpe baza mpe na bapalango te. Mais sikoyo baoyo balongaka babetaka mwa mabe ya Wenge BCBG ke. JB Service ya José Baila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata récit. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Baila. Agence eza basé na Rennes. Tous les voyages soki biloko ekomi nga mona yaka mpona kabula biloko badérive ezala ebele te quoi. José Baila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne komi très bien. Ah, moto mokili te. Soda ya poto moto atiki colis oyo. Kera yanga barefule yo et puis colis yango na agence nini JB Service bana nyonso ya poto oyo nyonso kotina eloko eza nango adresse simple station Saint Thérèse na nsima nango okomona JB Service zela nani kera mindele basali carte mémoire 8 giga. Congo Promo defate bolandaka Congo Promo mpo ezoloba vérité, balobi avec Congo Promo it's not the same, c'est pas pareil. Raf Gendo check check. Hugues la coiffe Ikote. Et enfin, je suis arrivé. Hugues la coiffe Ikote. Non seulement c'est un salon de coiffure, mais aussi une machine de transformation des hommes et femmes. Regardez-moi comment je suis. Vilain. Mais attendez, 2 minutes. Bogard. Vous allez voir. Okomisi nga te Hugues la coiffe Ikote. Hugues la coiffe Ikote, votre salon de coiffure mixte afro-européen situé sur la Nationale 3 au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois. Hugues la coiffe Ikote. Pour plus de précisions, veuillez nous contacter au 01 41 55 00 00 ou encore sur notre site hugueslacoiffeikote.com. Hugues la coiffe Ikote. Nous sommes ouverts tous les jours de 8h à 20h, même les jours fériés. Hugues la coiffe Ikote, l'homme qui coiffe la ville. Hugues la coiffe Ikote, le salon de coiffure mixte afro-européenne de proximité. Au 174 avenue Aristide Briand, les pavillons sous-bois sur la Nationale 3. Un seul numéro 01 41 55 00 00. La beauté de votre chevelure chez votre frère Hugues la coiffe Ikote, même père, même mère. Chikicha chikicha cha cha. La beauté peut tout changer. Salon Hugues la coiffe Ikote. Quelle beauté! Sexy pour les femmes, ndindindi pour les hommes. Bafutaka bango te, après conseil 5000 francs, bazongi ndako, bakosaka biso. Mais sikoyo natuni yo bongo, na 5000 francs kosomba lopango nini? Na 5000 francs kosomba voiture nini? Nayebi te. Bino moto akotia voiture etekama ba 2000 francs oyo ememanga nasomba ata mopiku. Donc bref, bato babongo batambola bamerco, bato babongo batambola bajeep, bato babongo. Moto alobaka yango moko, boyebi, eza Sunda Basi, kobomba makambo te. Sunda Basi, napesi mbote. Paza masomba deux parcelles na 5000 francs. En tout cas, ya kote na bango mosa baparcelle ba 4000, nazwaka mopiku mpo ya nozwaka 5000, masomba deux palais. Donc bref, afuti ape bana chiki falisamanga mpe amema biso mpe kolo yango baza na yo atangaka minerval ya na se ya 5000 francs. Comme ça nga mpe nalongola mwana na cheta kuna, comme ça nakembaka nanga te. Donc eza lokuta. Mwasi tusu akabana mobali, abetaka kaka lisolo ya mabe ya mobali. Satan mpe soki otuni bamanzambe abeto ya faux vie te. Ntango bai faisons l'homme à notre image, biso nde tatinda tozwa mabele te, mais tili kaka bato bakumisaka ye, bakumisaka biso te. Satan mpe akobetelaka bon. Donc ezalaka bongo, eza elongwa sujet moko tabou na Kinshasa. Kobaki moto alongwe, aloba bilobela, eyalaka nango. Botala neti bana balongwa, baloba bia bato, ezalaka yango bongo, ezalaka bongo. Ntina musique chrétienne kutu bato balongwaka. Ngai namona motu nanga nalingaka mingi, Mulaja, Frank Mulaja, mokolo alongwa pa moloto, alongwa na nani? Akenda na Ri Papa, akenda na ndeko ya Ri Papa, akenda na mwasi na ye ozobule. Osoki amonaki viango na mabe, pourquoi akendaki ye moko te? Ese mabe amonaki viango ya mama Nzambe Henri Papa, pa amonaki su moloto na mabe yango. Ese moloto akozala sanse aza na mabe po soit disant emelaka tono bien nono monaki mama Nzambe personne mais eza histoire. Donc nakobetele mpo eza partout. Namona bato balongwa mpa badeni ngonde, bato balongwa mpa bemekanu, namona bato balongwa partout. Moto nyonso alongwaka, abetaka masolo ya bia. Moto azalaka te soki ozalaki tout coulé sur le pont bonnement, mais ntango olongwe, epine ekoti, ezalaka bongo. Mais ngai nalobaka yango, bokangaka image na nga jour na kolongwa, botiela ngai image oyo. Nalobaka yango na bino te na bana. Soki ngai nafingi binadama na TV, kolo apunir nga, nayebi le pourquoi. Bobomba image oyo. So bakote mosusu ezika nango, so ekota te, sale fo kaka kote ekota na ndenge mabe te. So bakote mosusu, so ekota te. Et puis nalobaka nango na lunette mpe moke na série. Donc so bakote mosusu, so bakote mosusu, so ekota te, ekota te. Mais kote oyo ekota, nayebi le pourquoi. Mokolo nga na ofinge na TV, Nzambe apunir nga. Toza bato, toza mosusu batongaka na bango. Ye a président na nga, nakobeta mpe lisolo moko pembeni. Mais TV, naleki na radio, nalobi eloko oyo otikalaki papa chéri aza faux. Faut natala mpa nakuti. Faut savoir d'où tu viens et puis pai ningi okende. Nga uti loin, nayoka yango soni te ya kolobaki nayaki électricien, nasisa na électricité. Nga sali math, physique na humanité na likolo, nakesala électricité, nayaki ntango na électricité. Taka lelo Congo ndenge phase esambwa, basi bakoma kozongisa yango. Oyoka minata tia kaka singa na nino epeli, ndenge phase esambola na Kinshasa oyo na basi bakoma kosambusa courant mpe na suka. Mais ero obongisa rechaud, pondo ebeli, fufu ebeli te, balandi baboteli mbongo. Bana mokolo pamba, ye mutu ayeki kosala, ye mutu asali rechaud. Bana soso mosavi neti batio na liso. Mais papa chéri, okoma bovanda boba nauta so nauti pale nauti swana tete nde maboko banki l'homme a 22 parcelles si immeuble. Donc lisolo nde funa obulaki kala te, bakobenga ntanso mpona mo ba 500, mo ba 700. So expliquer no te po babengaki maboko, tobengaki maboko banki mpo maboko na etanga mbongo ava banki. Mona okokende na banki, zwa mbongo, bango tala carte électeur oyo tozomona no na poste no na peno lokola ekokani te na mbongo otyaki awa. Oyo sela réseau eza bien te na l'ordinateur, mais soki omatika na nuit range avant okotaka likolo ya mibale bosila yo. Tobengaki maboko banki mpo maboko netangaka mbongo ava banki tete ndai mpo ebele bazwi bakoma maboko banki, mais bayebi ntina na yango te. Moto asala kombo ye, moto azoexpliquer bino po kombo wana apesa ye yango wana. Donc bamusicien baza bongo, kolandaka musicien te. Mais ebele yango to balongwa lelo baza wapi? Oyo alongwaki biso to mpa na biso, bafingaki biso fo, lelo baza bazongi biso. Papa chéri te neti nda nakende boso tokaki fo mpa bakendaki yaki bien te. Neti petit nanga Bram alobaka ni biso disque ewumela bawana jino biso kuna disque ewumelaka, kuna disque ewumelaka. Mais bango na bakenda, machine yango mpe ekangama, bango mpe disque yango mowumela lisusu. Omoni, ozo comprendre yango, machine yango nakowumisa disque na biso. Bakoti kasi même studio to ndeni po tokotala bango studio yango disque ezowumela. Bon, bango mpe ndeni bake, disque ezobima te, seke bakeka studio bongo studio yango nazomona bango te. Wi, bakeka studio yango ya kote mosusu. Soki nano obimi na zamba te, kosisaka masasi te. Ntango soki okutana nyama mabe liboso, elingi oloba soki nano okufi te, fokaka mwa prudent na parole. Batelaka liboso babi: la mort et la vie est au pouvoir de la langue. Nyonso tu monoko mobomi, monoko mobikisi. Zalaka na mwa bafrein. Soki olobaka na voiture no ya vie, oniataka mingi frein ya accélérateur. Kokoma basoda te, okoma basoda baniataka frein te, aza na retard, azodouble batutu po beya camion na ye te ebonga ye kaka akoma na camp. Donc ozomona yo kolo car no, fo yeba kobatela yango. Donc kolandaka mama musicien te. Navandi na monde wana 21 ans, nga mo mpe nduliste nano mpona parole nakomaka na yemba ya monde. Navandi, nayebi bango. Soki baza bien, soki balongwe bakomi faux. Mais ta mpe balongwa un jour, soki esimbi te, bazongi lisu biso kaka toza na bango. Tule bato bakenda te, concert ya 155 te, bayaka te. Concert ya 155, omoni shai ngenge mataki te. Invité yemba nzembo moko, soki na compte invité ngai yemba nzembo moko membi 12. Donc azongi mwana ndako, azongi bamina répétition ndenge azalaka kala. So mpe ngomata kita mito oyembaka lizala wana ngambo ya mituni, aza invité to azongi na ye po kozonga mama yango wana. Bapine to toboka na koganga te. Mosusu baso pine toboki na chauffeur aleki pine toboki, mosusu noko mosusu noko na de tokompe kozonga. Eza ndenge ebele nde bayaka, bazozongazonga na bango kaka ebele. Yo titi toyaki na petit métro te, ye mpe alongwaki te ntango mpe akendaki, akendaki, atomonaki. Mais lelo concert na invité nani akendaki koparrainer? Kaka papa chéri. Bolaka biso Alain Mpela, Tutu Kaluju, tomonaki aye abeti baconcert mosusu, mais jusqu'à maintenant tozomona. Alain Mpela ayembaka in time ndako na ye. Papa chéri apesaki ya condition moko. Bana poto babaki azonga, ye moko asengaki azonga. Papa chéri apesaki kaka condition moko, abi nga nde na kilo na ndako peso ozalaki chef d'orchestre awa. Donc soki ozongi, afobisa sege po mutu ayaka na sege, leki na ye propre ya palais, leki biologique ya cousin propre. Ye mutu ayaka na sege, grand tourmere oyo ya boga to andi na Congo oyo tongatonga bapale ebele, bakare ebele. Abisaki soki olingi oya, bengaka sege ndenge boyaka, oyebisi sege ezozonga musicien simple, nga nakomi chef d'orchestre obi okomi adjoint na nga, mpongo nakotia oyo na se ya sege te, mpo na ndako ozo likolo ya sege. Condition apesa ye yango wana. Siko aye te. Mais président apesa yo moto oyaka na sege, chef na biso bisika sege nangi nazonga na nga, mais bapesa nga condition: yo koma double, okoma chef adjoint na nga. Yo moko otala kaka, est ce que yo kasali omonaka baprésident ebele soki bolongwa, omonaka puku na palette, obike puku na palette, soki akoti abimaka te. Vraiment bobombile kuna. Donc andimi ntango mitambo ya la wisamba obima te. Soki soki bokontinue, otika yango kaka vraiment boye. Yango mpe ntango mosusu chief amonaka no nga mpena nde tobangaka stegen. Lelo chef na biso toma nde tokobengi so adjoint ata bon, bayokanaka nde bakoyokana. Mais Kaluji kutu na parlons même pas. Kaluji ayembaka in time, soki ayalaka na maboko na biso makambo tu biso. Papa chef, c'est bon, ya ndako na bino po bazaka deux leaders basala eloko papa chéri asala na Congo banda misiki ebanda. Baza deux leaders, trois Velwambo andima papa Lutumba amisaka badisque na kati album, na kati orchestre na ye. Papa Omba avec Redi, avec vie nanga Stino, papa Omba asalango. Troisième moto ya bajeune, papa chéri. Ya namoni alobaka ke aza leader ya baleader. Abala biso bo na réunion moko na Sainte Anne. Bon, lelo nazomona bato tu bakongo longwa, alongwaki, esala album, génération album ebimi. Ngai na bo makambo wana awa, oyo alingi asala album, alakisa mosapi toyembela ye. Fikara alakisi, bogisi bopema alakisi, Fikara alakisi. Nga ta nazalaka nanga banzembo nakomina mpe na ke studio patamba na répété na bato toyeba na papa chéri. Tinanga voix aotiana mpo aloba na motu tu abi même portier na nga. Soki nga sala album asala nini, nakotiele voix mpo bozolongwa mpona kosala album. Sikoyo nasukisi bino, bosala album yango a toyembela bino album ya petit Abraham. Biso toyemba yango te, biso toyemba yango ebandeli na baguitare, bamusicien na biso. Soki ntango azwi posa wana nde na suka nango alingi mpe akoma leader. Or kiti ya chauffeur bavanda yango bato mibale te, tosala accident. Oyebi, kiti ya chauffeur bavanda yango motu moko. Musique ya pasi, omoni nga avandi na monde wana. Yves, omona 70 bato bayeli yo lisolo moko, mais na diversité manière ya kosengela yango. Biso toesengaka mbongo, mais yoka sikoyo bato oyeyi nango. Mwana motu aye na mofinuku ya cercueil, aye na mofinuku ya cercueil, bakangi nzoto mwana te. Soki oza na mbeto ya pamba, bakangi nzoto mwana, atya mwana te, mwana akufaki. Boke matanga eza te, tokenda mpe masi mwasi aye bon, toki matanga, matanga ya te. Mwasi na bana totala mibale, bango baza na baosakana, akoseli ebembe. Mosusu azoya, aye akangi mbanga bo, ati bombo na kati, lino evimbi, aye kaka senga mbongo. Mosusu aye, babengani, garantie locative. Mosusu aye, père aza na cachot. Donc sur 70 personnes baye na même lisolo. Papa chéri ayebi tellement agéra déjà bawenge, agéraka biso. Mais yo koma leader, epesamela motutu te. Mais Bible ebi beaucoup d'appelés, peu d'élus. Mais Bible ebakisi koloba na biso susu ke na likolo bato basambela Nzambe à temps plein, bapasteur, bato oyo basango bakendaka église chaque jour, bakozala na récompense différent na bato oyo bayaka église kaka dimanche. Oui, nga yo ntango tambola, nga ntanga ya Bible, ntango somo oki obetano, batuna bayolo banga bababwete, nga nafunga babible wana, bamwa mama Bible ebele. Voilà, mais c'est comme si condition oyo Tutu Kalutu apesaki bino boremplir yango te. Alobaki bolukela lopango, bolukela ye mutuka pour que azala à l'aise na vie oyo azomene na mikili ya poto. Papa chéri neti akoki yango te, moto babengaka moto ya mbongo koleka bamusicien congolais, mais condition ya Tutu Kalutu akoki yango te. Na sens nini? Nayebi te, motema mabe ka na kati. Papa chéri ye moko abi te. Nalobaka makako asolo akufa na mbuma nde na monoko. Donc nga na préféra na répondre na likambo namoni oyo nayoki te mpa na yo. Kaluji alobango wapi? Mon premier respect, grand chanteur, yobi kaka nde todéveloppaka apla nanga mpe foyelanga eumeli. Donc Kaluji, mon premier, nayebi mpe alobango te. Kaluji soki aye Kinshasa, papa chéri atiaki na condition oyo avivela na poto. Oyebi Kaluji balala na Kinshasa, soki aye na Kinshasa alaka wapi? Hotel lelo ezomene botel tu na Kinshasa na cher, aa na Rotana na Gombe, chambre moins cher. Soki eza chambre moins cher, faut ba 1000 $ to ba 800 $. Pa Kaluji alala on inter Pullman, omonaka bachambre yango ba 350, ba 400. Rotana Club eleki inter na bachambre ya cher, à part suite inter. Kaluji aka na Rotana, tous les voyages omonaka alaka oluki na cité te, aka na Rotana. Atambolaka na Cayenne, bapesa ye. Soki atambolaka na Cayenne, alalaka na Rotana, abetaka na Wenge BCBG. Donc mama piaka mpasi ayebi nango te. Donc omoni vie, ozotambola na Cayenne, ozolala na Rotana, ndenge moko na moto na Babelgique, Hollande, Bahollywood, Balas Vegas. Donc vie amenaka kuna, yango amenaka awa. Mais makambo olobi, asenga bamapango bani bani, ngai binanga mo te. Lokola wangani mpe mabe eza te. Nalobi oyo nga Tokoluka émission yango, tokotia et puis nakotindela lien. Esalanga bien, mais soki namoni yango nde nakoloba, mais nayebi yango te, namoni yango te. Merci Blanchard Mosaka, tozo ko avancer toujours na émission na biso et par rapport ya likambo etali mikolo ezosala mpe mwa ngenge na makambo nango, ndenge kaka tozoloba par rapport ya pardon, faire pardon. Lelo Blanchard Mosaka soki alobi atala mabe oyo asala bato, Blanchard Mosaka akosala, akosenga pardon epai neti ya nani na Wenge mobimba et aussi na bamusicien libanda ya baorchestre mosusu? Ngai asalanga bato mabe te. Ngai ndifo tuna question mpe bato basalanga mabe. Ngai asalanga bato mabe? Basala mabe. Oyo yo oyebi wana ti moto oyebi bango. Ngai asala bato mabe te. Ngai asala ifo nala ngai bien na bato. Pardon eza puissance, eza force oyo eliberaka. Donc soki nasali moto mabe mpo nasenge pardon, namona yango te, elobelanga eloko te, rien. Mais nayebi ke conscience na eza tranquille ke na musique ngai naza na motu te na bande kosala ye mabe. Ebe motu moko abandanga mabe, mais naza na motu nasala ye mabe te. Banjiri oyo eleka na Wenge Maison Mère, est ce que oyebi ke bandeko ya Wenge Maison Mère bazala toujours na mwa kanda na mwa moke moke par rapport ya banjiri oyo oloba? Nayebi te so oza kose rappeler encore na babiloko mosusu obimisa, ezalaki sous colère. Ngai nakendaki matanga ya Maison Mère, yo toyaki te jour yango. Nazalaki ntango oyaki, boyambani na Toyambani na nani? Ya presse ko betele lisolo. Soki mpe nakanda yango eza makasi, ayambanga. Na matanga baboyaka motu te. Nga namona te, nga namona na matanga bato bakipana te. Natala matanga ya mama na Lacoste, namona bato mosusu bakipana te. Bochacha yango te, nani akipe nani oyo te, nani akipe nani oyo te. Mais non, nayamba président maison mère, nasolola na Sankara, nasolola na chef Kakol, nasolola na bato tout sauf rien na problème na motu te. Nasolola na docteur Pichu Muzungu, in time directeur na bango. Donc nga naka na problème na maison mère te, eza Wenge. Pale na bino mpo eza na mokosusu wana, na grand frère to na petit frère ya dissection, mais ya kokabwana te. Kokabwana biso mpona Wenge, tobenga yango mbuma bololo ya soso. Avant tolamba, tolongola yango. Dosi tolongola yango, tokosala discussion na Sankara, tokoloba na frère, tolobana. Mais soki ere kikoso wana ye abimanga na sokola koti cantine kuna, tokosala ma discussion wana. Donc problème eza te, na problème ata moko te na maison mère. Petit frère nanga propre, Mi José, tosali mpe badébat. Mais lelo na Mi José tobenganaka pampamba, tosololaka pampa. Mi José, la fille ya métis ya maison mère, mwana maison mère ya ntongo, tosololaka canon. Bamida Taylor, tosololaka bien. Moto ya maison mère nasololaka ni bien, naka na ngaka na problème te. Comme nanga Blanchard, eloko mabe ayo evandaka te, ebima. Pembe na pembe. Donc nzambe sikoyo fa apesanga pembe mpena na kane, pembe apesanga bablanche, biso bapembe kane wana, mpo a eloko ya mabe ebima. Omoi kinseko eza nyama moke, mais kosamisa kazaka kilo na miso ya bato. Soki tika avandi likolo ya kazaka na luka baraison, yo navandi mpe banani okite banani oyo eza nango ya moke. Susu mwasi moto alongoli yango, elembisaka nzoto kolonga na kechi. Mwasi alongoli kinseko na chemise, olemba nzoto alongoli na kechi. Et puis bango kinseko baka neti bayokaka ata batami na poso, bayoki bato mona komose fort abima. Neti mwana nyonso wana na chambre kala, so na popekisa yango ngimona kotinga na poche, nabimi na tambone ta na kozonga nakanda retard wana ti nakangi elongi nde nazela ye na boma ye. Voilà, ça c'est bien. Et maintenant, affaire Roger Ngandou, Olelo, et ça fait polémique par rapport à arrestation ya Roger Ngandou, 2 jours na parquet ya Gombe, 3 jours na prison ya Makala, balbi voisin ya Masana biso, Die Kalamata Nyamakor. Affaire yango nanu bogérer nanu nini, papa chéri? En tout cas félicitations, parce que ozwaki temps ya kokóma ntina prison kobimisa Roger Ngandu, parce que tozwi bainformation na source vraiment epai ya bamaître avocat mpe maître otanga bakomona bango te. Voilà. Mpo dinda na ebale, foke na ebale, ata omona pêcheur so apala mino odinda na fleuve te. Ngai nango kamwa nga asala na Wenge, yo betanaki Roger, bakangaki tana elandi Roger na TV, aki na Braza, ayendi après 5 jours. Nasalaki émission tous les deux dimanche, nasali émission. Bon, Makala yango akoti mokoni, akoti parka un jour. Owanganaka bien. Bato bakokanaka, omona jo moko nga na prison, namona soki 7 personnes tokokana bango. Oneti nga monga te, opere trichaka te, oza nani o te. Moto mosusu tomoni bakokani po tili sikoyo tomona moto atie photo te, batya photo nde yanga bakangaka te, batya mpe yaye totala. Eza erreur nde tokangi bafoto te. Erreur babandi kosala ngo na 6 jours, bosaki erreur lundi, mardi bocomprendre te erreur oyo bazwaka 5000. Donc na yo ata 5000 bakokangi bacomprendre erreur yango. So eti bato ya parquet soki komi basaka baerreur, donc comment bokosala erreur bino te? Ya Roger Nganu, félicitation na kidi botiki bato ya parquet, baavocat, bahuissier, baclient, okangi par kidi bano, otiki bango na prison. Donc bazoka bula okanga photo te. Ah, ngai roi Jésus, obimi roi Jésus. Donc vine bazwa ntango okangi photo te, mpo bamonaka Jésus, totalaka na komini Robert Power ane mutu normal ane Jésus te, asali mpe film, asali kutu film ya porno, akama nde botyaka photo nde na palais. Mais une émission, Blanchard Mosako to koloba ke ndeko azalaki na déplacement na Brazzaville. Nalandi na TV, abikaki na Braza. Oui, abina ye mo mpe alobi yango, nangi na Braza, aki na Braza, aza condamné akende Braza te, akendaki Braza. Abina TV akendaki Braza, asali 6 jours, azokamwa ndenge nini bato babeta masolo yaki na kashe. Lushu, yo moko oyebaki te ke Masano aza na Brazzaville? Te. Ozota information neti. Akendaki Brazzaville, akendaki Brazzaville à titre professionnel te, à titre privé. Neti ngai naza na bino, Roger ngai nayebi teke na bino so biso na ivipan na film moko kitoko, baleki bamusulman tuna kitoko, la Blanche Alminata Kasa, la Blanche sikoyo aleki bamusulman tuna kitoko ete sikoyo oyebike Roger pa oyebisinga te poine te. Soki makambo ya profession ke viekisi akomi, azwaki papier viekisi, ala na signature ya mokulu, aza na briefing ya Seguin. Ah, fo bango na ye so bapesi, bapesinga, bapesinga, bapesi ye po dimanche yaka bo dimanche ya 6 heures Seguin alaka, abengi, atindiki bino message, atindeli nga, atindeli Roger nsima ndobenga bino tia kozwa bino briefing eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Bino boke boambeli yango, bolembi yango mpo bino bokende présenter yango mpa bato. Ozo comprendre? Donc nayebi ke abaki, akendaki voyage privé ya baaffaire na ye, aza na makambo na ye etali nango Wenge te. Masuki nga nasala mpe nalinga te Wenge yebango ndenge namona na tano babeta bali na inter avant to matente na stade, bapere ebele omoni aya na sapatu, asimba semaine ya liboko, otala na pere oza na bana te, kote ya pere coordonné alaka te mpo atya bato kidiba na boulot. Moye boye kotile poison eza te, momoni oyo akembaka asali mpe boulot, azongi na sapato yango, soko maluka akota clinique, atiki mauvais na jeep mona Touareg Prado Amer, akoti alongoli bilamba na kesi, asala mpe 15 ans bongo. Bakar tomona kota clinique Ngaliema mingi yaka batravailleur inter, mais na cadre ya cafouillage ya mascarade, mpo lelo poison kala banda kotina yango bapatron na ba PDG, lelo poison bakoma kotina yango mwana kuluna, bakotina yango mpe sentinelle, bato bakoma mayele na vie na bango. Neti nga mikolo soki navandi kote moko bato nayebi te, omona na place namela masanga, natinda kisi ya miyo, nakotyanga goutte na zala, boluka nde botyelanga poison. Mikolo nangi nanomela miel, nde nakomisa miel bière na nga, mpo soki batili moto poison omela miel, soki nga soki nameli miel na miel, soki otyinga poison eloko omela ya susi te, nanomela miel mikolo. Voilà. Et maintenant, na lisolo oyo obetama, Marie-Laure Mwaka abeti, Mike Lokamba aussi. Il y a une famille na Suisse, bapesaki 21 000 $ na bango epai ya ndeko Roger mpona traitement, makambo ya voyage ya famille mobimba. Makambo esalemi te, azongisaka 5 000 $, lelo 16 000 etikali, nde yango ememi na kasho. Est-ce azongisi mbongo wana? Baquestion ezotunama epai ya bandeko. Sikoyo ozomona te keke pa bato bazobeta lisolo na baquartier, bazobeta na balabala oyo, bazobeta ya mikili ya poto, bakozala mpe bato oyo bayebi lisolo yango te, bazobeta wana sentiment to ndenge nini? Blanchard Mosaka, bozomema biso na ignorance ya likambo tozomona na miso vraiment. Toza bavedette. Vedette nyonso alokwa mwana nganga. Soki azwi bapoint ebele, kisi ya tata na bango. Soki mpe azwi te, baretombées ya kisi ya tata na bango. Nde biso toza bakola biso na po bakola biso mabe nyonso ya mokili na malamu nyonso ya mokili, tomesana yango, tovandaka nango, tokamwaka susi te. Moni moto azoka na gilete, abangaka soki pota manzaka te, po ebike suka na loposo. Tomona tout, toyoka tout. Nga batindelaki ngai ya Mike, eh, Mike Lokamba atindelaki ngai ya ye na ndenge totanga mosaka, mais yo moto odefendaka Roger, yaka mpe kodefendre na émission na ngai. Ozo comprendre, aza na impoli, fala ye nde aya pa na nga, tosala bulu ya bana nga nake epa na ye. Yo apeti nga na koya pano te, il faut ya pa na nga. To baafricain, to babantu, oza na impoli de mamosusu. Eza na soki ndenge olobaki, eza na justice. So mambo ya na justice eke nga nazwi temps naya koloba ngo na TV chez yo, bakokanga nga nasali oyo baba na français usurpation du pouvoir. Donc na usurpe l'État, nazwi makambo eza na l'État. So moto azojouir nano na baprésomption d'innocence, bafait eza nano établi te. Elimbisanga na komona baterme technique ya bato ya parquet, nayebaka mwa makambo ebele. Omeki osala koleka na likambo nde na TV, baporte plainte. Artiste mwa monene asenga série na biso pardon mpo atiaka nga na internet. Osi na jouir nano na baprésomption d'innocence, bafait nano yaki établi te, nasambaka nano te, elukulaka ye problème te, as'excusaka nango. Donc okenda prison wana? Oui, soki moto akoti yo prison sikoyo, azwi photo no, atie na internet, bozwi makambo na parquet, mpo instance eleki parquet eza, okende yango na tribunal, bakoconvoke magistrat ya parquet aye. Pourquoi moto eza makambo, moto azojouir na baprésomption d'innocence, nano osambisi ye te, bopublie na voie publique, bakokanga magistrat, bakangi na moto asambisaki yo, afundaki yo. Parce que Mike ayebi nde makambo wana te. Moni bapresse kowelaka nazwa information, nabima moto ya liboso, mosaka ya koloba, bakanga ngai. Siko mesure nini bozwi mpo? Fo bokolaka, bokomaka fort na culture générale. Bolingi manga, mais bosala mpe fo mona ata mokokoli ya manga, malgré opesa noki manga te. Bolingi bulo oyo, fo boyeba mpe mwa makambo ebele ebele ya kotunaka tututu. Kota match, otuni ezalaka ndenge nini mpo baretenir joueur. Babiso non, premier test basalisa joueur comme non test Cooper, asala 24 tours ya terrain mpo batala battement du cœur na ye. Babiloko fo yebaka yango, fo yeba yango. Oke côté ya l'État, ndenge na kosamba, baexpliquer yo. Oke makambo mécanique, ndenge nini baexpliquer. Oke, admettons, différence ya voiture diesel na voiture essence, diesel yaka na carburateur te, baexpliquer. Eza na babougie ya préchauffage, yango mona mo po chauffe, po epela, baexpliquer yo. Babi soki essence eke esilaka pepele, ekendaka, ofongoli bouchon ya réservoir, essence ya pepele, yango ekendaka. Mais étude ke na diesel, mafuta diesel, mafuta yango ezongaka zongaka, ezokende, ezozonga, ezomata, ezozonga, yango esilaka te. Moto ati 5 litre na essence osilaka rapide par rapport moto ati na diesel. Babiloko wana tofo komaka, oyebaka yango. Okende pale biso fondation na ndako ya deux niveau, 1 mètre 50, so oleki deux niveau, fo mwa 2 mètre. Nga sikoyo makambo wana tuna zazazazazazazaz, mais bino mpo bokoma loko bapanzaka sango, bozala zala zala zala. Okende église, biso no cours affermissement, fo bate yo nanu olongwa homme animal. Orecevoir Seigneur Jésus Christ le roi Seigneur sauveur na yo. Do biloko wana tout. Nga aza mwa mire nango donc mingi bayebi te bazolandaka boulon na loyenge okangi mwa parti okomi lokola ndako mesana olia ndunda moto ezwaka susu bala na mokuwa na balabala na konti bazwaka te bazwi. Il faut boyekolaka boulot oyo eza na makambo ebele, eza na baetape ebele. Mais oui, même na douche nde tobanda koki tunda douche, onosokola mai ya mpe mbala moko oza na 40% piqué crise, onosokola mai ya moto mbala moko oza na 45% piqué crise, mpo nzoto opesi mamo nzoto eloko mosusu na mutu pa cerveau ezalaka na cervelle, mpo cervelle eza moke ya moto edirige ya cerveau. Alors soki oti na douche, obanda mai na makolo to na maboko, nzoto esebi nazozwa température nini sikoyo, lokola car ebanda mona troisième te, deuxième te, fo noke malembe malembe, nzoto ebi nazwa sikoyo eloko ya moto ekota na nzoto nango. Ntango otya na mutu si aza connecté ya mai ya pembe ekota na nzoto nango, otya na mutu aconnecté babiloko wana tout na compte kaka ke tolingi boulongo, fo toka na mwa toza baéducateur ya masse, fo toka na mwa culture générale. Voilà, ndenge mabe te. Voilà, toki mwa décision moko ezwami mpe na Wenge BCBG par rapport ya bémission esalami mpona Roger Ngandu. Tomoni le ndeko na biso Marie Laure Mwaka, Mike Lokamba, Pacho Pan, Pacho RFI aussi ye pa ye mwa mabe contre kaka makambo oyo bandeko balobi mpona bino. Est ce que décision tozwi na mosika mpona kokende en justice na bandeko basali émission mpona Roger Ngandu, oyo bozo kodémentir makambo ya Roger Ngandu eza ya lokuta, est ce que décision mo ezwami finale na ndenge na bino na kati ya Wenge, to eza lisolo kaka bato bazobeta na minoko ya bato? Nayebiki président na nga moto ya malamu, alingaka neti kovandisa bato na baparquet neti baprésident mosusu bayalaka bon mpona parquet, batunaka neti oke voter tata na bino nani, koma mama na bino nani, collectivité, district, su na binada mabiloko nde eloblaki eloko te. Atikaka Nzambe azwa, mpo Nzambe abaki ya mwana vengeance, aboya kozwa kiti ya Nzambe ajuge bato. Tolimbisi bino oyo bazoloba mabe mpona noko na biso, mais azali na libanda, akomopanza sango aa na zemi. Otali jwana ata thermomètre ebotya te, ozotaki ngodingodi ndenge ezoni bouge te, ata seli bele ezobeta mingi ya yo, tia ata thermomètre na vina oyo te, bonini mingi fia na zemi. Soki omona fia na leki inane o bolimbisa na alobaki mabe. Donc oza kinois, omonaka makambo elekaka, makambo mosusu totalaka na miso, tika miso emona kua, tomonaka kaka compagnie tala na miso kua. Biso compagnie, système ya compagnie kaka tala na miso, otaloka sala mabe, loba, finga, yo moko olemba, ozongaka na temps quoi. Joko oyo aza na ye, voilà, c'est bon quoi. Et maintenant lelo ntango otala baleader mosusu bazokangisa bajournaliste, bazokangisa bamusicien, parce que mikolo terrain komi mwa mabe, glissant vraiment ya kosakana te. Poupon Digbo na kati ya Canada totala biso, le président Claude Ndombasi, l'empereur Jimmy Dilan Toto, vie na nga Dominique Kele 100% Mosakata, vraiment na Londres, on est toujours ensemble, hein? Donc voilà, ntango ozomona lelo baleader bakomi okangisa bajournaliste, bakomi okangisa aussi bamusicien par rapport ya bapolémique ezorégner lelo, bozolobaka nini, bozosala nini, bozokanisa mpe nini? Bon, ngai nazomona yango mpenza trop te. Ngai nayebi ke orchestre moko kaka na Congo moto ekangisaka bato. Bato bautaka kuna, bango bakanisaka bato. Baorchestre to etikali na Wenge, système ezalaka nango te. Wenge mpenza namona te jo moko akangisaki nani, Pierre akangisaki to ezaka orchestre moko na Congo, bato bautaka kuna na leader kuna, bango bakanisaka bato. Donc eza nango songo obeta yango liko orchestre wana. Biso eza comportement na biso te, ya ndenge na biso te, ya lokola malaria na France, bakoteta yango mabe mpo bayebi na bango yango te. Biloko ya kobeta nde ça va. Biso babeta moto moko te, BCBG na ebetisa moto te, papa Sheka akangisa nani, abetisa nani, biso oyoka. Nga bobotolanga caméra, me bozongisa wana mpena. En tout cas bien wana papa Chéri te, wana napesi baencouragement ebele pa papa Chéri na concert ya Yolo. Babotolanga nga, nakomela papa Chéri, azongiselanga caméra ye moko moment oyo maître Baja azalaki. Mais makambo ezoleka pa bacaporal, chef d'état ayebi yango, magistrat suprême ayebi yango, non taso bamolekani na base to bagarde du corps. Mais pokoma pa papa Chéri eza na betalage ebeze ezali, ayebaki nango te. Orchestre moko moto esalaka makambo okangisa bato wana, ma orchestre moko baka danger na kofinga, danger na koloba mabe. Soki omingo répondre bango, bamoni parquet bo bana bambongo esala bango mokusa, fo bafunda yango na baparquet. Bon, nga mpe namona yango akwa bon, bokangisa bato babimaka na bango akwa bon, biso osala toya culture ya Wenge te. C'est une façon opesaka mwa leçon na motu. Mpe culture ya Wenge, leçon eza ndenge ebele. Eza bamabe tosala pale, bamemisa biso brique, bamabe tosala pale, babengana biso, non ndenge mpa kopunir moto ebele. Neti nga nakaba ndenge bapunition nange ebele, nga punition nange kaka kara kara na efase kaka na vie nanga kua. Donc tomonanaka, tokipanaka te, ti moko ozonga na temps. Punition nga apesaka bato mingi yango wana. Tala moto oyo abetaka mwasi, soki baswani na moto, so baswani na mwasi na ye, alobisaka nde mwasi te, atiki kaka mwasi na kara, azotikile mbongo ya kolia, azopesa etu, basolisaka ye te. Wana mwasi akondaka kofunda mpa baparent. Mais oyo alaka so ye so na soki abeti ngai, eleka nango, soki abeti ngai, elekaka nango. De moto bende elakisi. Eh, mais kombo moko ati diesel diesel nga diesel mingi. Nga diesel mingi. Voilà, merci Blanchard Mossad. Tokomi na suka une dernière question pour que tokabana na yo. Et affaire double identité lelo ememisi honorable Blanchard Mosaka Ngambo lelo honorable toyebi te soki azoposte soki akochanger parti to mpe nini. Alors ntongo oyokaki honorable Patrick Bologna affaire double nationalité ekati ndeko esaki nano ndenge nini Blanchard Mosaka? Namona na pont ebukani quoi. Pont moso pont ebukani na vie tosala effort tobatela pont mpo soki ebukani tomona bato bana ngambu te. Na ntango ebukani namoni bato bakomona ngai lisusu te. Ya pont na ngai ti na politique ntango akatanaki namoniki nakomona ngai lisusu te. Yango moni comme système ya nous mourons ensemble, nous vivons ensemble. Ta babiki ye apema nga mpe napemi nanga napesaki baraison nanga déjà napemi nanga. Soko changer parti te pour que komwana ya honorable bongo ba projet oyo epesaki biso po lelo ya kitoko wana ba projet oyo akoya nsima na nga nakopesa yango gratuit. Bana kitambo bato baza ebele bapostule na kitambo awa. Oyo akotuna nga aconsulte nga aza na baidée géniale et puis gratuit, baidée géniale pour ne pas dire géniaux gratuit. Mais etuli ke moto apesaki nga buli ye wana eza te na changer parti politique non. Po père na nga akoma suba na bilamba nde na wanga nde na balabala rien kaka papa na nga. Donc nakoza nous mourons ensemble, nous vivons ensemble. Ye so balongoli balongoli mpe na nga na biso bino nake feti mona papa chéri boyebi papa chéri akota te donc bobisike mosaka akota te donc nakokende nakozonga ndako avant binadam. Moto apesaki ngai idée ye tovandi na ye aconvaincre nga nandimi nasala politique eyaki mpasi te eyaki pamba eyaki tiaka te natika 21 ya boulot na nga oyo namesana ndenge namaniaka yango natika yango nakende kota na terrain politique mpa makambo ya makasi mpe ezalaka baliwa babiloko biloko makasi ebele ebele ezalaka aconvaincaki ngai namonaki non sur ce nasalela commune na nga. Mais lokola ye babuki pont bolimbisaka bato ya ngambo bamona elongi na nga te donc natikali porte parole na notala politique eloka bato nyonso. Mais pourquoi kaka choix ya Blanchard Mosaka? Ba Roger Ngandu baza wana, ba professeur Gilles Gibens, ba Seguin baza wana, ba Maniata baza wana, basalaka choix ya Blanchard Mosaka na makambo oyo poani? Yo mo ntango ovandaki pena mitunaki te? Nga nakutana no chaque jour olataka tricot te mais lelo osala lisusu ya tricot poani osepeli nango te. Nga mpe basepeli na nga te. Bolingo eza aiguille ya montre te. Mosusu basepeli na nga, mosusu basepeli na papi, mosusu basepeli na Thomas, mosusu eza aiguille ya montre. Nga basepelaki na nga. Nde na ndako bakala binga bi ntango naotika na bavoyage ngai mokolo mpo pasi azolala na droite nko alala na gauche amona nga nko alalaki na gauche amona nga mbala moko sa yaka Afrique du Sud kende Kenya kende Angola yaka Irlande yaka États-Unis omoni donc vie eza bongo kokanisa te nabaka boye bato oyo bazolela ebembe mosika. Bato balela ebembe mpe na cercueil batuta tolo te bana na souci koleka bato nyonso. Tanso moto akunda ebembe ngo nde moto aza na Belgique. Mosusu aleka makasi na kolela. Mais soki mambo babi formol owa yaya babi formol yaya balobi bozobule ya te bozolela ebembe pembeni ya motu nango nde bwana na souci koleka bato tu non. Bato mpe na souci na bino ntango mosusu mosusu ako ndeko na bino nde na souci ebembe ya koleka bino. Ntango bino bolela yango na compte ke akende to noteka mapango yango. Obi ti lelo phrase ya mo cette personne n'est pas à vendre. Ti lelo bana académie na bakoma yango te komamaka na kanda. Mona botaki parquet oyo ekomi yango. Boswanaki na lupango ndoko. Ti lelo ya kotengama. Moko tukamana na bosanaka bosani kotia n apostrophe. Ebima na cette personne est à vendre. Ta ba créer ba yesu. No bien bosanaki n. Tala kombo le makasi boti parquet. To panza. Comment moi académie na Congo te cette parcelle n'est pas bolimbisanga ya na nzembo nanga bozwa yango te quoi. Cette phrase moi cette parcelle n'est pas à vendre. Moi l'académie na nakoma yango te. Moi l'académie akoma yango aya na kabele montre nanga désert na bague moko. Voilà, merci Blanchard Mosaka Tokomi na suka et dernier mot na bandeko ndio bato biso. Voilà, ofuti nyonga en tout cas merci oza pena client moko bien, oyebi pena o respecter moi bato quoi. Voilà. Mais ba bien. Tolobaka déjà ke na kati ya wenze ya lisolo ya bato mibale mosombi na moteki oyo to batikali ba mbriere oyo mama bipupulu oza mbriere yaka na moto azoteka na moto azosomba na wenze kokendaka te naketala baprix okobela attention pamba. Voilà, liloba suka na bandeko et puis numéro de téléphone bambote pour que tokaba totikala ndeko na biso Aminata la musulmane esika esala bien na bandeko tout baotala biso surtout mingi mingi na Poupon Digbo na kati ya Canada bambote bele mama mimi nzema motema tous pepele mbeto mama likelemba pang de moi amunza a cancel 20 va parfait tunga na tunga believe muka fondation tosunga ba veuve na orphelin. Papa na Ruben Kisetembo le Fiti et Jean Mouluma Inte Sata de Bruxelles, John Wila ba Exe Belé, ba Mbote Belé aussi na Dominique Kele Sapusa Musakata vraiment na Londres, le Prince et Claude Ndombasi, ba Mbote Belé. Jean Mosaka. Tele basuka tele basuka na koloba moko kufa na benga lelo bakali ba Pour l'émission. Pour l'émission hein. Donc vraiment ba fanatique ya papa chéri nalingi bino trop. Ta evi pa natokisaka nga bona bino natoka su makasi ta mundele oya. Donc bref, papa chéri alingi bino trop. Congé vide nango ba fanatique ba bona yango congé. Ba ba premier artiste ba consommer avec excès de table. Polémique péché ba fanatique papa chéri basalaka mpona bilenga papa chéri babenga yango excès de table. Bayoki soki bango bayoki na disque, bayoki na bapareil, bazoyoki so en live. Yo abetaka trop de leader bomi étranger, bobetaka mpe 3 mois bobola na tala ti ba leader ya dimanche wana bete na Malawi, ona Benin, bomoni ba image te. Ba leader ebele na Congo bakomona ye moko akota bapage ebele na Facebook, mosusu atia nzete, mosusu atia lisaleli lindalala, ye moko atindika su biloko akendaki yolo mona atindi bokonyokamisa mpe kobeba bino. Sala part des choses, tika secrétaire na makambo, tika toyebi bino ebele bapage omonaka page nani otala boye ye moko moto akomaka batiango lindalala, ye mo lindalala elobaka ti mo lindalala ekoma ata na jardin d'Eden nango wana. Émission nini, émission nini, émission to banini ekomi émission moko botanique non eya yo moko nayeba bino mpo bobetaka te, lokuta eleki bino, bobeta te, bobetaka te, komi na bino ya sincère. Bon, ba banda bana sincère so na lotanga mna ti monaka na kosuka na Gombe ikitambo tokomi ve na ngai, ve na ngai Pascal Nembo, ve binga banda école primaire, soldat du peuple ya Pascal Nembo, bangi ntango bazwi ya sincère deux fois ti abe mosaka na koyala kaka o commune na ngai, tozwi ya sincère mpo na vie Pascal Nembo, bana kitambo tozwi ya sincère mpo na vie Pascal Nembo. Même pauvre Kasavubu article ya biso yango te, même pauvre maréchal kitambo ekotisi ya sincère. Ah, ozomona tokondimango lelo ascenseur, ascenseur ekoti na kitambo afasi ya moni shop, kitambo ekoti ascenseur, commune nyonso ascenseur eza te. Ezokamwa yango mpona na Belgique, mosaka azokamwa ascenseur na Belgique. Belgique atala mpe immeuble ovanda nongo nasala lopango ya molai bon ya bino ntango commune ya ascenseur eza nga na Hollande, yo na Hollande lupango lovandaka molai molai wana, tata kulu nasala yango kitambo nde ekoti ascenseur mpona Pascal Nimbo, prêtre baprêtre, soldat du peuple. Napesi mbote, napesi grand prêtre Tendai Maboko Bank mbote ebele, lomba 22 parcelles 6 immeuble ya Wili Lumina frappe encore atonga tonga papi tombala n'y a pas de kokisa kokitata ko de koko mbui Patrick Lusambo Barli Barli qui a King en Afrique du Sud, Françoise Nyombo na Belgique, là où se repose le cœur de l'homme. Napesi Jérôme Brown États-Unis mbote ebele, Chico Ferre mbote ebele, napesi petite propre mi José Midala Taylor, hein? Tolan la Grâce, Tolan la Grâce na Afrique du Sud na Cape Town wana, hein? Babi yana ba ujana Tolan grand la Grâce ba ujana badonka ye so moni mona ba ujana badonka ye. Voilà, Midala Taylor elengi na pesha ba mbote ebele. Donc ngwa mpe mutu na nga alatisa mwana na nga liboso mina bilamba, donc euta poto Midala Taylor. Pesa bebe na pale mtasombela nga so moni champagne na pale na nga, omoni whisky. Yalika partout atina Wenge Maison Mère tipi. Na yaza mwana Wenge kaka, azaka mwana Wenge, alingaka mpe président Wera mingi, ma mwana Wenge kaka. Napesi mpe Aminata Kasa la Blanche ndoi na nga la musulmane kati taosani mpe mission mbote ebele. Numéro na nga téléphone 00243 998 12 37 12, 00998 12 37 et 0998 12 37 12. Donc facile quoi, 1 2 3 7 1 2. Donc bala Congo 00243 998 12 37 12, 998 12 37 12. Na bosi te kopesa on mama mère Ono Lubaki, mama Honorine, mama Boboto, mère Ono Lubaki, Jansi Queen, ndeko Sara Dia, Jansi Queen benga ta ngai Sara Dia faut tobengana, tobengana te to nini nasali bino nini, tobengana te. Jansi Queen, ndeko motema Sara Dia plutôt, Jansi Queen motema ya Sara Dia, tozobengana te. Likambo nini nasali nini? Mère Ono Lubaki, respect, respect na yo. Napesi Guinée Chichol na Lubumbashi mbote ebele mpa na nga mosaka nake na change bilamba mpona sala émission mosusu quoi. Voilà. Merci, à la prochaine fois. Bye bye. Merci. Seconde. C'est bon, non? Bonjour à. Vous êtes sur Congo Promo. Si vous aimez plus de vidéos, cliquez le bouton en bas, abonnez-vous à masse. Moi, Bérodès, je me suis déjà abonné. Il reste que vous.